yana za mtaparti wote oesko comme likabulia mabele likama mabele kutaparti ke so ba le Kongo ndambu kote wana pe goza pe mtaparti ko bata kuna bazuie esengeli bofongola miso Congolais bofongola miso mboka babandi kokata yango tokosenga bino nazosenga bino bandeko na biso nyonso elongo esengeli tosoutenir président de la république na bitumba oyo eza na mboka ezala eza na parti nini tokosoutenir ye mpona puisque mboka ezali ya biso nyonso ye azali kokontinue lobi mosusu akoya nyonso oyo aza lelo na kodefendre te bakati mboka mokolo mosusu wana koya mboka kozala deja ya kokata yango wana esengeli tosoutenir ye tokoyebisa truand, l'assassin, le sanguinaire, Paul Kagame, dernièrement, a outre le Makambo Zakatina, qui est mort à la biso, Babès, Bakata Kinda pour la Rwanda. Toto est très bon, Moutoumouté, les bons à faire préparer l'histoire. A une histoire, tu dois comprendre, et ça y passe. Et ça l'a fait à Moutoussoki. oza na makanisi ya mabe makambo soki balokoloba eza na ntina te me bakongolais ofongola misu tofongola misu mboka ezali kokende esengeli na biso tosoutenir gouvernement kondimisa bato wana tozomona kaka te lelo lipa ematiciere o tozolia bien te mpona nini bitumba ezali mbongo esengeli batia na poso tolia kwanga ezokende nini ezokende na bitumba bitumba ebebisaka ekonomi ya mboka pasi oyo tozomona eza basali lelo mpo eza ya bitumba yango esengeli na biso il faut motu nyonso na motema na ye afelaka lana tula ala Kagame lana tula ala Kagame lana tula ala Kagame 12 millions de Congolais bakufa bana Kagame abandi bitumba 12 millions puisque ezali pays islamique te mpe biso mpe toza bamortade toza na moyen ya kopesa fatwa te me ye azali moto abongi na fatwa soki awa na mboka na so marke azali moto abongi na fatwa puisque azali chef de l'arme chef de l'arme combien de Congolais bakufi na boulot oyo na osala après yo kangela mwa ba photo uza مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى والذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى
إلى ما يخشى ويتجنب الأشقى الذي يصلى نارا يحيى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى وتؤثرون الحياة. الله أكبر. اللهم أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل عليه وآله ظفرا وشرفا وكرما صل على محمد وآل محمد وأن تدخلني في كل خير أخرجت منه محمدا وآل محمد. اللهم إني أسألك خير ما سألك به عبادك الصالحون وأعوذ بك المخلصون الله والجبروت وأهل العفو والرحمة وأهل التقوى والمغفرة لني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد صلواتك على. اللهم إني أعوذ بك مما استعاذ منه عبادك كرامة ومجيدا أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تدخلني في كل خير وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد صلواتك عليه وعليهم أجمعين. أسألك خير ما سألك به عبادك الصالحون أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تدخلني في كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد صلواتك عليه وعليهم أجمعين. الله تعالى منه عبادك المخلصين أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل العفو وآل محمد صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل العفو ولمحمد صلى الله عليه وآله ذكرا وشرفا وكرامة ومزيدا أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. Pour permettre biso lelo bokende ndenge bokendaka te puisque toza na bainformation ya kopesa bino oyo ezali très important mpona chiisme na Congo. Esengeli bozala mpe patient mais tozomona makambo ezali kosalama chaque fois. okomona bamusulman sunni chiite defo bakangi kare bazali mokolo moko ndenge tobandaki biso nyonso na suka na yango omona bamosusu basambeli 29 jours bamosusu basambeli 30 jours. Alors il faut baconnaisseur bandeko na biso makambo nga na koloba mpona makambo etali sanza bakoyoka yango. Ngai koloba nazoloba lelo ezali lokola nazali kose défendre. Nazosala nini? Nazali koloba mpona nini ngai nalobaki ke tosambela lelo. Bato basambelaki mikolo elekai kuna, ngai nazali kuna te. Mais ngai nazoloba mpona nini ngai nalobaki tosambela lelo samedi. Alors ezali na biloko 6 ndenge nalobaki. Ya liboso ru'yatul mukalif binafsi,
Donc ya liboso nini ezali yo moko musulman na miso na yo omoni sanza, yo moko musulman na miso na yo omoni sanza wana soki omoni yango ezala marja takli ezala koko na yo ezala tata na yo ezala noko na yo alobi na yo sambela lobi okoboya nalobi yango soki nzambe afungoli miso okomona yango epai na ye aza na ora ya monene epuis ozotala boye ozomona elongi na ye lumière bato balobaka mosika ne le connaît pas bayebi ete aza moto ya nzambe ayakala batoto walai bilai baangalas ayakala batoto ye azali marja na biso biso toza kondima ye alobi na biso que 30e jour ezalaki lobi lelo premier jour ya shawal epuis ezali kaka bongo te azwaka badesizio bongo te telescope donc bayebi bazotala mokili mobimba ye alobi totali tomoni sanza te ayatola kamene imam na biso oyo biso tolandaka okosala taklif alobi amoni te yango wana ngai naza kose défendre soki lelo moto alobi ke mpo na nini mola olobaki ola lelo tosambela puiske ngai nalandaki marja taklif puiske ngai mpe na kongo oyo marja aza te na kongo oyo mobiba marja aza te mustaridi aza te moto akokozala motar soki ozali motar ezaka hukumu ya ye moko wana eza basere bazali awa akambi ya fik soki ozali moka okozala hukumu ya yo moko okozala estibatu na hukumu te ozala valeur wana c'est ça na yango Arabie Saoudite bakula eleki 3 ans de 2 ans passé bazalaki erreur wana iskali wana emonanaki na batelevizio bajazira batelevizio balobaki yango bazalaki nini bafutaki kafara bamillion de dollars mpona nini puiske bato bagelaki mokolo ezalaki mokolo ya carême sikoyo ngai par exemple naya kolobola bino ke lobi bofongola eza mokola na million na epuis ezali hukumu taklifi soki osalaka eza lisumu puiske obebisi carême ya bato nyonso na yango wana esengeli na biso tolobaka te soki toza na preuve te lobi tomonaki sanza alhamdulillah sanza tomonaki lobi bato mosusu balobi voilà c'est la vérité sanza yango wana papa est-ce que bafongolaka liboso ya sanza bafongolaka mpe sanza avant de faire la forme de ça, c'est quoi ça? C'est quoi ça? Il y a un exemple de participation. Où est-ce que comme les Kaboulis à Mabéré? Et comme Mabéré qui va participer, ce matin, au Gondambu, côté on appelle Gondambu, nous avons parti, on va s'appeler et c'est elle, bon pour la mise, Congolais, bon pour la mise, bon comme on a dit, au Katayango. yango tokosenga bino nazosenga bino bandeko na biso nyonso elongo esengeli tosoutenir président de la république na bitumba oyo eza na mboka ezala eza na parti nini tokosoutenir ye mpona puiske mboka ezali ya biso nyonso ye azali mokonzi lelo lobi mosusu akoya nyonso mpo ye aza lelo na kodefendre te bakati mboka mokolo mosusu wana koya mboka kozala deja ya kokata yango wana esengeli tosoutenir ye tokoyebisa Triwan, l'assassin, les sanguinaires, Paul Kagame, dernièrement, à Outou le Maman Zanatina, qui est mort à la bison, Babel, Bakata Kinda pour la Rwanda. Toto est très bon, mon tout le monde est bon à ce matin, peut-être une histoire. À une histoire, tu dois comprendre et d'aller passe. Et dans la gare, on a beaucoup de ozana makanisi ya mabe makambo so baloba eza na ntina te me bakongole bafongola biso
kongola biso mboka ezali koke esengeli na biso tosoutenir gouvernement kondimisa bato wana tozomona kaka ke lelo lipa ematisien tozolia bien te mpona nini bitumba ezali mbongo esengeli batia na boso tolia kwanga ezokende nini ezokende na bitumba donc bitumba ebebisaka ekonomi ya mboka pasi oyo tozomona eza basali lelo mpo eza ya bitumba yango esengeli na biso il faut mutu nyonso na motema na ye afelaka lana tula ala Kagame lana tula ala Kagame lana tula ala Kagame 12 millions de Congolais bakufa bana Kagame abandi bitumba 12 millions puisque ezali pays islamique te mpe biso mpe toza bamortade toza na moyen ya kopesa fatwa te me ye azali moto abongi na fatwa soki awa na mboka biso marke azali moto abongi na fatwa puisque azali chef de l'art chef de l'art combien de Congolais bakufi babebisa bango nzambe na bajekoso bazali na besoin ya likambo oyo bazelaki na kareme nzambe opesa bango nzambe moto azali na posa ya riske nzambe ofongolela ye nzambe moto azali na posa ya libala nzambe epesa ye toza na eloko oza na motu mosusu tokosenga te kaka yo nzambe yo nde mokonzi na biso yo nde nzambe na biso yo nde okela biso oyokela biso mawa oyokela biso mawa ondima losambo na biso subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Supérieur chiite de la République démocratique du Congo. Et ça ici, dans un premier temps, l'association Oyo Bandimaki Basangana. Tolobi bien, l'association Oyo Bandimaki Basangana. Biso, Tolfongoli le Mokona. Oyo Nyoso Alimi. Aya Kokota na Conseil supérieur chiite en tant qu'association Ahlan wa Sahlan. tokondima etoli tozala bato moko liboko moko tozala biso tosali losambo biso nyonso tozala place moko biso toboyi makambo ya bafitna te toboyi bato mosusu na ngambo bato mosusu na ngambo yango wana oyo tozoloba lelo ezali tobaki ezali likoti tobadia dans l'avenir bato mpe bakokamba mosusu mpe bakozwa place oyo ezali nde tobandi nde kolona yango racine bato mosusu mpe oyo bakokota bakokamba yango puisque ezali eloko eza ya bamisilman tosali yango mpona bato nyonso je crois que makambo tozalaki nango na baleta suka ube à travers association oyo tokomona makambo mosusu inchallah mais soki yango mpe salani ezali suite ya confiance oyo ezali na par exemple na bakonzi ya sekabe confiance oyo ezali na bakonzi ya ayc yango ezali ke lelo tosangani esika moko mpo tosala eloko moko tokende liboso topesi loboko na moto nyonso sans exception tozali biso nyonso bandeko je crois que nasukisi wana assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nous sommes de la presse, nous voulons savoir un peu plus sur le bon collectif par rapport au Ramadan, la fête que vous avez célébrée aujourd'hui. Bismillahirrahmanirrahim. En tout cas, je suis très content puisque aujourd'hui c'est une journée de fête pour nous en tant que musulmans. Nous avons jeûné pendant un mois et pendant ce mois que nous appelons le mois de Ramadan, mois béni, nous avons pu recevoir de la part de Dieu beaucoup de choses, spirituellement, matériellement et consorts. Et aujourd'hui, c'est une journée de fête. Nous devons être contents. C'est pour cela que vous voyez tous les musulmans sont en train de chanter, puisque nous sommes dans la joie et que nous demandons à Dieu de nous accorder encore une année de plus, afin que nous puissions retourner une seconde fois ici pour lui adorer, puisque c'est pour nous une obligation. Bon, tosepeli makasi lelo peza moko bismillahirrahmanirrahim. Tosepeli makasi lelo peza ali mokolo ya Idi. Ezali mokolo oyo biso bamizima toza kosepela. Na yango tosengi na Nzambe ndenge abateli biso, ndenge apesi biso ba faveur nyonso, makambo nyonso tosenga ki toza na espoir ke akopesa biso, et tosenga ye asala ke na sande ko ya pe kuna na mbule ko ya tokoka kokutana. Na lobeli makambo ya Kagame
na yesu ba musulman faut basengelaka ye malédiction puisque 12 millions de personnes oyo bakongolais bakufi ezali mingi mboka eza na danger esengeli bakongolais nyonso tosangana mpo totelemela monguna oyo azali konyokola bana mboka oyo azali konyokola bakongolais. Merci beaucoup. oyoka makelele te